Ouais, je bénis Dieu pour ce moment. Napamboli Nzambe. Nzambo asali ngai ngolu. Yako ya liboso na bino bandeko na ngai ba Congolais. Bandeko na ngai ba Congolais de partout au esika bozali. Ezala na Amérique, na Europe, na Asie, na Océanie. Bisika nyonso bozali na pesi bino mbote ya mingi. Ngai ndeko na bino, frère na bino na ye à travers image oyo émission topé message oyo po nameka oloba oyo esengeli po na biso ba Congolais. Il y a des fois to comment mal répété na makambo ebele. Très chers frères et sœurs, le premier message na za ko pambola Nzambe oyo asalenga na yo grâce tozana na bomo kino lelo oyo apesi biso mokolo ya sika Nzambe wana azwa lokumu ni tete Nzambe ngana yo parfois tolinga ko za invité ngana yo to ko za na bomo été. Que l'honneur et la gloire reviennent à notre Dieu qui nous a donné aussi cette nouvelle année 2019 oyo bien-aimé ba mingi ba lukaki ba kota ba salaki ba projet ba programme ba kasi ba kokisi ba programme ngote mabele meli bango tozalaki sur le chemin tozalaki na course pour na kokota kasi na traversée il y a certaines personnes oyo batiki biso na nzela kasi ngana yo toza meilleur te koleka bango. Dieu nous a fait seulement grâce, ni c'était la grâce de Dieu, parce que la Bible dit c'est l'Éternel les garde, c'est lui qui garde, veille envers. Voilà pourquoi soyons reconnaissants, frères, soyons reconnaissants, sœurs, à travers la bonté, la grâce et la faveur et l'amour de Dieu dans notre vie. Notre message, bien aimé, na biso ba Congolais, et ça vraiment concerné biso, nazo parler sur l'amour, bolingo entre biso ba Congolais, bolingo ya mboka. Bolingo ya ndeko, bolingo ya nyonso bien aimé. Bible bana biso était Dieu est amour. Dieu est amour. Il n'y a pas l'amour en Dieu, mais Nzambe aza bolingo. Soki totangi Jean chapitre 13, plutôt tobandi dans Luc chapitre 10, verset 27, dans la Bible zoloba. Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Regarde maintenant la recommandation de Dieu. Oyo apesi biso, frères, sœurs, et loko zanga biso mingi ezaka bolingo. Peuple congolais to la kisa image amabe, même na mboka bapaya, même na mboka na biso, bolingo eza biso te. Bandeko na biso, biso na biso tozo bomana Congolais bomana kayema entre ye bango na bango. Nous avons le sang congolais. Ozana mboka bapaya. Omona ndeko na yo bazon nyokola ye. Mais souci na yo ezali ba nyokole sous davantage. Yo bo bakisi maloba. Eza esengote. Tolingana. C'est par là que baroye babiso ba congolais. Jésus-Christ azoloba na livre Jean chapitre 13. Aje bisa ba disciple na ye. Po ba ye babino ke bino boza ba disciple na nga. Nga nazo kende nazo tika bino. Po ba ye baboza ba disciple na nga. Jean chapitre 13, verset 34-35, la Bible dit, je vous donne un commandement nouveau, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé, vous aussi aimez-vous les uns les autres. À ceci, verset 35, à ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Bakoye bandengeni toza ba Congolais. Toza ko afficher ba comportement moi mabe ba attitude mabe na mboka bapaya ozola kisande ko na yo penza ke no linga ka été ceux qui ne connaissent pas musala ozola kisande ko na yo ke na linga ka yo te, ce n'est pas bien. Congolais, ce n'est pas bien. Mboka na biso c'est un pays laïque et ça beaucoup plus batu basambela ka mingi to sambela ka mingi ndeko na zo nyokama. Ce que tu as dans la Bible, dans le livre Exode, on comprendre ici que Moïse a bandaka mission na ye. Quand bien même Azaki n'a appelé te. Na katanda kwa Pharaon, Moïse un jour Abimi a été considéré comme le prince, mais il était hébreu. Akuti un Égyptien, Azako beta un hébreu, makila enzoto na ye et ningani alobi non. Celui-ci c'est un hébreu, celui-ci c'est un hébreu. Albi jamais, jamais, jamais. A beta qui hébreu,
abomaki ye na lobite ke non so coutume de konayo bazo beta baningi ba bomaye yo pe boma mutu non na bike kabola chakimia luka o récupérer de konayo luka o protéger de kono malam et ça très important le jour où Pharaon a que kuta susu entre les Hébreux bango na bango bazo swana alobi na bango botika ko swana boza bandeko botika ko swana boza bandeko kozana le kunia mutu te ko kanisaka mabe pona ndeko na yo te ko méditer mabe pona ndeko na yo te ko luka mabe te comme na ndeko na yo azonyo kwa masunga yesimbe na loboko. C'est par là, c'est ce que la Bible dit. Oye sozo bana disciple, c'est par là que bakoyeba et te boza ba disciple nanga. Et ngape na lobi c'est par là bakoyeba toza ba congolais. Awa na Kinshasa, toza ba congolais, bisika nyonso to fandi, toza ba congolais. Ko trahir ndeko na yo te pona quelque chose, o ba kopesa yo, o trahir ndeko na yo, ko trahir yete. Azan ndeko na yo, protéger ye. Soka sali mabe, loba na ye, eloko sali za mabe. Frères et sœurs congolais, message au bolingo, deuxième message nanga, c'est par rapport à l'amour. Tous à la bolingo, tous au inana mingi, tous au finga na mingi, lelo internet, et comment lier au le to passer un message, oh ya paix, et to passer un message à malam, mais comme c'est ka oyo, montazo la qui ça, il faut afinga mdeko na ye, afinga tata to maman ndeko na ye. Est-ce que vous trouvez ça normal? Tous au même ma réputation à ma bé. Partout aux alliés. Toujours ma réputation à ma bé. Toboya, richesse, oh, bapé sabiso. Namboka, mes frères. Bapé sabiso, richesse, biso, ba congolais. Balobi, richesse, ya mounene. Ezalaka, ma belle, ba coltante. Eza diamante, eza cuivrete. Eza te ba richesse, oh, ba wango, ba pierre précieuse. Oh, bazanango. Mais richesse, oh, bapé sabiso, ba congolais. Oh, bapé sabiso, balobi, zakamte, ma bé. Congolais, l'ingaraté, moninga na évolué. Alingaraté moninga na avancé, alingaraté moninga na progressé. Parfois vous avez un problème té, mais vous avez jalousie kaka olobi pona nini ye abonga pona nini ya zwa. Tant musula kisande konzela, toza ana kati ya mboka Kinshasa. Lufu efungwami, batonyo sonzela lufu. Ndeko moni nde yaya kabelinga mwa 200, akabelinga mwa 300 na sa nini. Abengi ndeko na ye akendaka lufu alobi ah la kisanga nzela lufu. Mais écoutez la parole ya nani yandeko ah mikolo nzela ko mpasi ndeko kokate mais yazo kenda zo zonga eza malamu te tolingana nous les Congolais tolingana bolingo nde bakoyeba l'amour amène toujours la bénédiction ozana poto oyebi moyen o eza na facilité ndeko na ko zula mukanda mais lokolo mona ka ndeko na yo frère à quartier ndeko na yo ya commune ndeko na yo ya avenue ndeko na yo ya certains to cousin na yo olobi jamais na ko l'accès nzela wata akemba nanu frère sœur soki yo kemba ko lingate mutu nyoso to akemba baso do kemba ka to koma kanzela pona batu mususu soki na zuna ko kemba yeba ete na komi nzela pona batu mususu bazwa facilité eza lokola papa ayebisa mwana na komi na mbongo ebele mwana na lobi na ye papa sombelanga plutôt cake na supermarché sombelanga soit shawarma sombelanga soit chips et papa loba na ye en tout cas tu dois souffrir non ngana souffra yo fongolo esengeli pour souffrir yango te le message que tu dois donner à l'enfant au comment nzela facilité pour na ye yo souffra ndenge yeso souffra sur la croix de calvaire pour être biso to sa facilité ya makambo ebele tozanango pour tozo la vie éternelle gratuite. Mon message bien aimé dans le Seigneur, bokanga moninga na kata motema te, il faut savoir pardonner. Ndeko sali mabe senga bolimbisi. Na côté na troisième message nanga, il y a pardon pour nous les Congolais. Pardon au na ba domaine nyonso, na famille na bandeko senga bolimbisi. Il y a beaucoup de gens ba modisa mboka oyo Congo. Je vous dis ce qui est vrai. Ba modisa mboka na biso Congo à travers des paroles telles que mboka ngo bateka ngo toka bonambongo, telles que mboka oyo ko bongate, telles que mboka oyo pende ezali felo. Soko lingo vivre vrai enfer, yaka na RDC noko vivre vrai enfer. Oh, mboka oyo nzamba keli
apesi yango pa bato bafanda yo na monoko na yo olobi ete mboka yango eza enfer bokoma ti na niveau ya kosala comédie Mobutu azosala communication na Zaïre na Congo balobi afuti abataxe peut-être 1000 francs bamsusu François Mitterrand basala bapel balobi bataxa bango 10 000 mais ye bataxe 1000 balobi te o nzamba balobi entre Congo na enfer et ça appel local. La Bible dit c'est par tes paroles, c'est par ta parole plutôt, tu seras justifié et c'est par ta parole tu seras condamné. N'oublie pas, oh nous sommes prononcés et la parole est un pouvoir, la parole a une puissance. Beaucoup de gens, à cause de la famine, à maudissa vinaye, à maudissa vana, papa msaloba malamuti, maman msaloba malongate, pona banana ye. Kaka mwana so asali mabe e bembe na yo et c'est que ozo kende okufata kokufa batuta yo. Écoutez, quel genre de parents. Oyebite bato bazo leka état d'âme na bango, oyebite misala na bango. Akoko zo maloba wana, aju maloba, akei. Quelques minutes après, mwana kende kuna batutie na mutuka, mwana kufi sur place. Obandi koloba mwana ngai, mwana nga, OK yo moko. Toi-même, aux auteurs, il y a l'ouana. Pourquoi l'enzela maloba? Oloba maloba mabe pour na vie na yo. Et kanga bongo ina yo. Il faut avoir toujours l'habitude de parler en bien pour les enfants, de parler en bien pour toi-même. Ata makamboye simbate, ata makamboye tambola malongate. Na moment moko ba résultat to ba tante na yo. O zalaki nango kozela et simbite kolobate nga famille na biso baloka. Yo zande ko na lote, mais ce genre de paroles au kutango et pas ba chrétien. Bato basambelaka famille na biso baloka mais abosani bébé zoloba ceux qui sont nés de nouveau sont comme des vents mu pepe sike utakane sike kendaka yebanaka te. Celui qui est né de nouveau est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mais pour naye amonika nga famille baloka nga famille na ngai kindokeza na famille kosimbate ndenge to kenda kito luka mukanda baninga musu bakoti ba dossier ba répondre bango ba pesi bango ba 3 mois ba pesi bango ba 6 mois ba musu une année ngai ba répondre ngai te. Bien aimé dans le Seigneur, dans la vie il faut s'habituer à kozela kata nzambe soko kozela ta nzambe na vie na yo et kozala malam. N'oublie pas, dans la vie tozana na 2 temps, il y a le chronos, il y a aussi le kairos. Le chronos c'est le temps où nzamba pesa na mutu o tozo vivre, c'est le bon moment où ozo luka na mutoki na yo, ozo buna na manzela, ozo beta ba porte, ta mutu eze simba malongate. Mais je vais te dire une chose mon frère, il y a aussi le kairos. Tant au kairos c'est yaka, bien aimé dans le Seigneur, ezali ete ta ensemble na vie ya mutu oyo atando kimone na famille ata Goliath ata nani akangaka vie ya bato. Lorsque le temps de Dieu arrive dans la vie d'une personne, je te dis ce qui est vrai. Et ça la contestation parce que nzamba aza souverain. Mutu moko ta ko tindika ye asala yo bolam. Mutu moko ta ko lobana ye apambola yo te. Le temps de Dieu est changeaka. Vent ya vie ya mutu. Tu as beaucoup maudit ta vie. Oloba mabe pour na vie na yo. Yango eze ma misère aux anango. Tu peux être en Europe, tu peux être en Amérique, mais on doit vivre toujours dans la souffrance. On doit vivre toujours dans la calamité. Pourquoi? Parce que toi-même, vous êtes auteur. Yakola kelamabe, vous allez vivre na yo. Banana yo, bazomo na bonheur te, yomoko. La ligne na message oh, il y a pardon. O bandako senga bolimbe c'est pas une nzambe. Oloba mabe po na mboka. Olobi no mboka oyo, mupaya dirige yango. Tant mupaya komi na mutu ya mboka, obandi koloba c'est un étranger. Oh, c'est que tu oublies. Yo moko bimisa maloba. Même nga, nazo senga bolimbe c'est pas une nzambe. Pour le moment, Congolais za sous attente. Amana koluka ko swana, ala ke na mboka mabe. To komi na temps ya koluka bonheur ya mboka na biso. Oyoki omboka ngo bateka bakabola mbongo. Une partie à mabele à Est, na Kivu na Magoma, bazo réclamer ngo. Bobani ko tinda ba message. Voilà, le pays est en otage. Mboka bakanga mboka bateka. Partir bakanga ngo, bapaya ba siège kuna, bazo so minéré. Or, la personne qui avait dit
mboka bateka yango eza nani? Il y a des choses où Seigneur interpelle biso. Il y a des où Seigneur zongisa biso batu. Tolongo na kata distraction, toza suna kata distraction, toza suna ta distraction te. 2019, Congolais ne soit réfléchi, maloba o loba na vie na yo, o loba pour na famille, o loba na bana, o loba na mboka na yo. C'est le temps de demander pardon à Dieu. Dire à Dieu, pardonne-nous. J'avais parlé mal de mon pays. J'avais parlé mal de ma nation. J'avais parlé mal de moi-même. J'avais parlé mal contre mes enfants. Croyant peut-être que tu as blagué, mais je vais te dire une chose. Un jour, Abraham est en Égypte, avant qu'ils arrivent à la frontière. Abraham est tellement que tu es belle, trop belle. Et préserver Vinanga. Ceux qui te côté, tant dans la frontière, so batuni, na besoin de konanga moi si on dit c'est par la parole. Et ça malobi bimaki. Et lorsque ba comme la frontière balobi nan alobi non de konanga moi si sont allés remporter et pas à Pharaon. Il y a une jolie dame aïe na mboka na biso Égypte. Mais Pharaon envoyait des gens pour ba kende ko soyer. Bazwa Sarah va me mettre dans la. N'oublie pas ce que la Bible dit. Lorsque Nzambe aye kolobela Pharaon na butu na kati ndoto na ye. Nzambe a menacé Pharaon. Lorsqu'il est venu c'est Abraham. Alobi na Abraham, pourquoi tu m'as menti? Et pourquoi tu as dit que cette femme était ta sœur? Or c'est ta femme. Voilà pourquoi je l'ai pris pour ma femme. Beaucoup de gens bosseda ba vie, bosseda ba chance, bosseda ba don, bosseda misala na bino à travers la parole. Oloba mabe yo moko. Diable a salanine, a se justifier, a lobangate. Regardez Job. Nzamba tient na quatre épreuves. Anyo komi bana bakufi. Misala bilanga bangombe richesse ke. Écoutez, moi ça y est. Telle souffrance au ko accepter en côté. Mon Dieu, finga nzambe bongo kufa na yo. Ayebaki, je ne peux jamais maudire mon Dieu. Bien-aimé, chrétien, ici Kozali, chrétien ici Kozali, partout on peut sa message au Congolais. Attends un peuple africain, qu'on ait raté comme maudire vinayo. Pas si à l'olengenin, qu'on ait raté comme maudire vinayo. Sinon, on a enfoncé plaie. Aussi, et ben on a les anneaux obèses, au telu sous le Congo na katinango, yebake et aussi la terre. Demandez pardon à notre Dieu. Il demandait pardon à notre Dieu. Il faut tout la qui s'abatoué tozana bolingo. Il faut savoir se porter bien aimé dans le Seigneur. Il faut savoir se supporter. Ndeko ya yo, moninga na yo, famille na yo, ata mwana na yo, na mabenyo so, yeba na ko supporter. Message mon frère, ma soeur. Je ne suis pas un politicien, matinga na motema ming, na linga ki na kanga munoko nanga, mais na ko kate, le Saint-Esprit me dit parle. Parle au bien-aimé. En distraction. Congolais, il faut demander pardon. Demande pardon à Dieu. Yo salaki mabe. Les pardons bien aimés dans le Seigneur. Ils ont les moyens, une grande et la première richesse. Oh Nzamba Pesabiso, à travers son fils Jésus, il nous a pardonné, nous qui étions pécheurs, a pardonné Bisso pour nous donner la vie. Pour nous donner la vie. Si tu lis Colossiens, chapitre 3, verset 13. Il faut savoir se supporter, se pardonner bien aimé dans le Seigneur. C'est par là qu'on connaîtra nous sommes les Congolais. Qu'on a identité na yote, a tout changé de nationalité, mais yeba osaka na makelo za Congolais. L'avantage que peut ça manamboko ozali, tu n'en bénéficieras pas. Le pardon et permettre biso tous à la libérer dans fardeau. Le pardon et permettre biso tous à la libre. Et c'est quand vous avez la liberté. Bien aimé, si tu n'arrives pas à pardonner, cela veut dire que non, l'amour de Dieu n'est pas en toi. Si tu n'arrives pas à pardonner, cela veut dire que non, tu ne connais pas Dieu. C'est lui qui pardonne, bien aimé dans le Seigneur. Azali mutu oyo ayebi nzambe. Azali mutu oyo abanga kanzam. Azali mutu oyo avaloriza kanzambe. Le pardon est une puissance qui nous libère. Le pardon, c'est une puissance qui nous libère. Je viens maintenant dans ce message Oyo, la lingena senga tout peuple congolais, comme on a El Congoi, na suka ngoi, peut-être suka wana poste non,
au moins peut-être que non na muluba naza muluba te un mundi 100% na na Congo ya ba Congo peut-être au relais tanga casquette que Aza il y a eu des pèses bien aimé dans le Seigneur. Je suis apolitique mais c'est un message de Dieu pour toi et moi pour que toi et bani notre sala. Bien aimé Bibezol banabiso dans le livre il y a Jérémie chapitre 29 verset 7. C'est par là que nazobanda message oyo ya suka. Azalango Bibezol ba recherchez le bien de la ville où je vous ai mené en captivité et priez l'Éternel à sa faveur parce que votre bonheur dépend du sien. Je répète encore ce passage biblique, c'est dans le livre de Jérémie chapitre 29 verset 7. Recherchez le bien de la ville où je vous ai mené en captivité et priez l'Éternel en sa faveur parce que votre bonheur dépend du sien. Bomengona biso ezo dépendre na kobonga ya Congo. Ceux qui tokoluka bonheur ya mboka oyo, ceux qui tokoluka le bien ya Congo, ceux qui tokoluka kimia ya Congo, kimia wana pe kopesa mera biso. Frères et sœurs, bien-aimés dans le Seigneur, le lot et le tokoleka na mboka na biso, tozomona ngo c'est comme si ben injustice, tricherie tokoloba. Oui, tolobi tricherie. Tokoloba nyonso. Mais volonté en Nzambe na lingina yebisa mutu moko yebi yango te. Ndenge Nzamba décidaka na vie ya mutu. Ndenge Nzamba kana ko sala na vie ya bato. Bien-aimé dans le Seigneur, personne a koyeba ba voix ya Nzambe. Dieu a décidé que passation à pouvoir et sala mabongo ko finga ngai te. Koloba nanga mabete. En tout cas, naza ko supplier yo. Yo kangai o comprendre. Na lingi ba aigle, les chrétiens comprennent ces choses. Tokotate na va un tribalisme, na va un jalousie, na va un kobomana, na va un koinana, pe na va un kofingana. La plupart des gens, on a sur Facebook, bazo finga, bazo le bamabe, ce sont beaucoup plus de chrétiens. Nous irons à l'église le mercredi, le mardi, le jeudi, vendredi, les dimanches, nous sommes là en train de prier le Seigneur. Mais bien aimé dans le Seigneur, si vous avez Facebook, bazo finga. Pourquoi injurier? Pourquoi insulter? Pourquoi tribalisme? Pourquoi incitation à la haine? Un enfant de Dieu a toujours le bien-être et Mbokanaye. Notre pays est richement béni. Le sol et le sous-sol congolais est richement béni. Et que ça l'a été et attiré la nation vers Bisso. Il y a un côté déjà attiré la nation. Tout ça. Combien de pays bazana kati ya kuswana ya kuwela na pona mabele ya Congo. Mais yo moko Congolais zo luka bien-être mboka na yote. Ozo yeba valeur mboka na yote. Tu ne veux pas prier, mais pour maudire le Congo, tu es le premier, tu es la première. Mais non, ça m'étonne. Ozana Poto, c'est pas ça la finalité, ma soeur. Ozana Amérique, et c'est pas ça la finalité. Ozana Congo, au Salaka, peut-être dans la société X, Ozana Kin, Oza partout dans la province. Ce n'est pas ça la finalité. Et si ce n'est pas ça la finalité. Et si on mélange paisiblement, mais c'est que tu oublies, au tika bandeko na mboka, au tika ba parents na yo na mboka, au tika bana na yo na mboka, famille na yo ezali, oyo zobosana, malheur oyo zoluka Congo. O zolo ba ete to créer ben insécurité pour que ben investisseur ba yate. Congolais tango za ko appuyer maloba oyo. Nazo telemela te ba politicien. Mais ça linga passe. Na komona makambo maloba oyo. Malobo ezolobama. Bien-aimé ça bien te. À ciel ouvert, pas ces ates na motema. Ozoloba makambo boye ndeko nanga. Est-ce qu'un Congolais a koluka mabe ya mboka na ye? A koluka passe ya mboka na ye? A koluka souffrance ya mboka na ye? Nous ne comprenons pas encore. Nous sommes plus loin. Tozana musika. Les hommes de Dieu que vous êtes, na ba mboka ba paisika boza. Bandeko nanga ba prophète, bandeko nanga ba évangéliste, bandeko nanga ba docteur, bandeko nanga ba enseigner la parole de Dieu, tout chrétien, ba berger, nazo senga na bino, to transmettre message. Oya koluka bonheur ya mboka na biso. Recherchez le bien du pays, recherchez le bonheur de votre pays. Parce que notre bénédiction en dépend. Bénédiction na biso za na kati ya mboka na biso.
soko koluka bien mboka te yo zo ganga tricherie maintenant nzambe alobi yango tricherie te tala ngona o ezali ya aigle o comprendre makamne nzamba salaka bien aimé dans le Seigneur toko ganga lelo toko loba toko bimisa maloba lolenge na lengo toko koloba mais c'est que nous devons savoir bien aimé dans le Seigneur notre pays est libéré. Écoutez ce que la Bible dit dans Proverbe chapitre 16 dans verset 6. Bible zoloba verset 7, je lis. Quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Bien aimé, tant on comprend que mon canal et c'est que Seigneur le là. Bible dans Proverbe chapitre 16 dans verset 7. Quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard ses ennemis. Parfois, message beaucoup de gens comprennent en côté. Tant que vous avez mais nzambe yango na yoto loba nzambe moya kokoleka na nzela munguna na yo aleki passage neza wana pour que apambola vie na yo moto abande ko ina yo un jour ko comprendre te yene muta koloba yaka. Nous devons comprendre le langage en nzambe, nous devons comprendre les pensées de Dieu et la voix de Dieu. La voix de Dieu ne sont pas nos voix, les pensées de Dieu ce ne sont pas nos pensées. Tu penses que contrairement, et si tu as un mabe, Zamba zolo bango malam. Et si tu as un malam, Zamba zolo bango mabe. Nous devons faire très attention. Tous en attendant, oh bien-aimé dans le Seigneur, Yako Luka, bonheur Yamboka Nabiso, les biens Yamboka Nabiso, la richesse Yamboka Nabiso, Misala Eya, Bandeko Bazala bien. Tout l'oba mabe, et attendent au bien-aimé dans le Seigneur, nazo sengana yo de prier pour le pays. Yako bonde la pona mboka. Yako luka nzambe pona mboka. Yako lobana nzambe te mboka o eza biso. Tozana posa na yo. Tozana bosenga na yo. Bien aimé, je vais te donner un passage biblique dans 2 Chroniques chapitre 7 14. Pour comprendre ce que la Bible dit. 2 Chroniques 7 verset 14. La Bible dit: si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies, je les exorcerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Voilà. Il y a toujours le pays à l'intérieur. Il y a toujours le pays à l'intérieur. Tobon de l'Anzambe. Soutenons le nouveau président élu. Naba prière na biso. Tolo bananzambe to luka kimia mboka Congo. Kozela teta bitumbe koya. Makamamabe comme ça na mboka ndo gangi nzambe pesa kimia na mboka Congo. Dieu ne nous demande pas seulement de prier lorsqu'il y a la guerre, mais nous devons prier selon Jérémie 29. Nous devons prier en cherchant le bien-être de notre pays, chercher le bonheur, la paix, que la paix règne dans notre pays. Que la paix règne dans notre pays. Bas dévier bissoter, enfant de Dieu. Voyez même le président. Même le président, c'est un chrétien. Ce n'est pas de la joie. Chers serviteurs de Dieu, partout vous allez. Et ça t'est qu'à faire ensemble dans l'église, non. Et si quand ça en Philadelphie, et ça lit église chrétienne, même chrétien catholique, Nazoro Bamino, tout semble l'ensemble, tout comme ensemble. Il nous a donné le pouvoir, il nous a donné la victoire. C'est à nous, bien-aimés dans le Seigneur. Il y a un bon pouvoir, il y a un seul dans malam. C'est ce qui est important. L'importance, bien-aimé, est ça que fingana. L'importance est ça que yinana. Tribalisme est tobo yango et comme mabiso nulle part. Un est tobo yango et comme mabiso n'avancement en bokate. Bitumbato lingangote parce que nous sommes des Congolais. Les lots sont beaucoup de fils. Na baninga otozana bango bazana mamboka. Ya Afrique.
na Côte d'Ivoire, na Bénin, na Ghana, na Gabon, na Zuba coup de fil, même en Angola. Mais qu'est-ce qui se passe dans votre pays? Vous comprenez ou vous ne comprenez pas? Lorsque les gens nous applaudissent, Bisomotoyi nana, toujours tchana ba koka jam, abongate et simbate alekate. Si nous sommes Congolais, Toya tout autour naïe, il a tendu la main, Toya tout autour naïe, tout le bananzambe était sungaye. Et je demanderai au président de la République, Asenga Oyo Salomon Asenga Nanzam, Asenga richesse, Asenga Bozubele Belete, Salomon Lobananzambe, donne-moi l'intelligence et la sagesse pour que j'ai bien administré, pour que je puisse bien gouverner mon pays, bien gouverner par rapport à l'autorité où il peut s'améliorer. Congolais Sikozali, Bandana, obi message à l'Iboso, tout Senganzambe Bolimbis, tout le Bananzambe, pardonne-nous, Limbis Abiso, tout Salimabe, pour Namboka Nabiso, tout Lobi Mabe pour Namboka, tout Inaki Mboka, oh, lokola nabimaki mboka na loba na mboka oyo mabe ndenge nabimaka mboka na kena poto soki bomoni nga suna zongi na mboka oyo bokatanga musapi. Quelle parole, quelle déclaration, quel pays ozola ke la mboka no moko mabe ozola ba ete mboka oyo eza mboka moko eza maudit malamu kotikala kozana mboka ote quelque part sotoke même équipe nationale ezeke ndoko beta ezeke na compétition libanda oh, équipe yaba calcul. Mais bien aimé, oh yolingi, soko loni masangu, obuka kama masangu, obuka madesute, soko lona kinzoto na ya pai, okotikana kobuka manga te nesika pai. Parce que semence eza na se, semence elonami, eza semence a papai, eza manga te. Nyonso esala makana mboka Congolais lingaka te abanana na koloba mabe ya mboka abanana koloba mabe bozoke na compétition. Priez le Seigneur botika mboka équipe na bino mboka nzambe. Mais regardez, la première des choses nganga lobaki, la première des choses nani bango les équipes ba calcul. Mais quand vous irez là-bas na compétition na ezaka calcul sur calcul. Zala na semence malamu na kati ya munoko na yo. Loba maloba oyo esengeli na kati ya munoko na yo pour faire avancer oyo ezali mboka na yo. Pour emema bolamu emema bonheur na kati ya mboka na yo. Koluka mabe ya mboka te parce que oyo ozoluka yango nde kokoma. Parce que oyo lingi yango nde kozwa. Ata na vie na yo na zongi lisusu pour te dire que lakela kama vino mabete. Soko makambo etambola te. Kokendaka musika te pour dire famille eza kolokama. Te Congolais téléma. Message n'a pas na souka. Pour na robana oka téléma. Pourquoi au téléma? Tout téléma na kata prière. Bible zolo katoluka bien-être. Yamboko tozali. Bonheur yamboka kimi yamboka. Invoquez l'Éternel. Invoquez l'Éternel. Ce n'est que Dieu. Kakanzam. Nde akopesa biso kimia akopesa biso esengo akosala biso grâce. Nzambe apambola mutu nyonso. Oyo alandi message zanga oyo ayoki message oyo et matinga na motema nzamba asali grâce à travers site oyo à travers chaîne oyo nde bozola nanga et na sengi na bino bo s'abonner mingi ba lien oyo bo partager ngo et kabona partout même en Afrique du Sud et que de partout tous ça ba congolais tous à la liboké tous à la uni tous simba na main dans la main. Total ane makambo lekaneli total ate o mutazo luka mais total o nzambe alingi pona mboka Congo soki ko bondela nzambe soko ko lukelongi na nzambe bien aimé dans le Seigneur. La Bible dit ceux qui se confient à l'Éternel ils ne seront jamais confondus. Nzamba aussi samboka na est bande kwa Beni Yumbi Butembo Goma Kivu Nord na sud bakotika na kimia. Et implorons toujours la gloire, la grâce, la miséricorde et la faveur de Dieu. Dans le nom de Jésus, tika tenzambe apambola mutu nyonso, apambola Congolais, na kombo na Yesu Masia.